Je dis non au psittacisme. Bangoudoulou. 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 Jésus, la gloire de ma vie, il est le Dieu de ma vie, il comble toute ma vie de sainteté. Sa lumière est mon mystère et son nom est mon. Nakombo ya Yesu Masia, mo bikisi ya mokili mobimba. Na pesi bino mbote, bino balandi ya emisyon Mbangoudoulou, Nzambe apambola bino. Na emisyon ya lelo, 22e numero, to koyoka, to kolimbola nzembo oyo. Katutonda Nzambiko, ena tutonda. Nani fana kane nsangu na nkembo. Liboso to limbo la nzembo oyo. Toko yoka yango. Pona yango, toko pesa nzela. Naba admirable chantre de l'Éternel. Ya mission évangélique œuvre de la croix. Oye kambami na révérend pasteur Aubin Gonkou. Toko pesa nzela na admirable sœur Maud, admirable sœur Orchidée, admirable sœur Lydie. Bayembe la biso nzembo oyo tozonga nasima po nandimbola tolanda nzembo. Katutonda Nzambiko ena tutonda nani mpana kana samu. Katutonda Nzambiko ena tutonda.
Tango nyonso, baembe la kabiso nzembo, topesa ka matondo epai na nzambe. Yango na tonzi nzambe pona nzembo oyo, ka tutonda nzambiko ena tutonda. Nzambe apambola ba admirable sœur Nabiso, ba admirable chantre ya Yahweh, sœur Maud, sœur Orchidée, sœur Lydie, Nzambe apambola bino na lobiete basambelaka na église mission évangélique œuvre de la croix oyo e kambami na révérend pasteur Aubin Gankou na pointe noire nangoyo Zéphirin okome nangoyo Zéphirin otuni église mission évangélique œuvre de la croix ya révérend pasteur Aubin Gankou bako lakisayo Tokota na eteni na biso, ya mibale, ya emisyon na biso, eteni ya kolimbo la nzembo. Nzembo oyo, ndenge na lobi, ezali nzembo ya nzambe, eza nzembo ya eglise katolike. Titre na yango ezali nini? Katutonda nzambi ko. Katutonda nzambi ko. Tobandi e banaka na refrain. Katutonda nzambiko ena tutonda soki topesi matondo na nzambe te tokopesa yango nani to na nani katutonda nzambiko ena tutonda soki topesi soki tozongisi matondo epai na nzambe te tokopesa yango na nani Nani fana kanen sangu nankembo. Nani abongi na sango pe nankembo. Nani abongi na lokumu ya koyebana, lokumu ya sango pe nkembo. Katutonda nzambiko ena tutonda. Soki topesi, soki tozongisi matondo epai na nzambe te, tokopesa yango nani. E matondo kwe mfumu nzambi ampungu, matondo na nkolo nzambe na nguya nyonso. E matondo, matondo kwe mfumu nzambi ampungu, na nkolo nzambe na nguya. Oyo refrain, to koti na refrain ya liboso, na couplet ya liboso, Tonde nzambi, bungu yanzi wambote kwanzi, butondo nzambi, pwete ye azali na ye malamu. Kumbi senon kumbwanzi ya tumbu bonso, to pesa lokumu, to sanjola, kombo na ye penza, kombo na ye zala likolo. Kumbi senon kumbwanzi, to kumisa, kombo na ye, ya tumbu bonso, ezala likolo penza. Kombo na ezala likolo, kombo na penza, eyebana.
Mobifu bieto, beto tu kwe sa furia ve, nabi zali na biso, to nyoko la kanzambe, nabi zali na biso, to tungi sa kanzambe, nabi zali na biso, to pe sa kanzambe, motema pasi, to sa la kanzambe pasi, na motema. Mobifu bieto, beto tu kwe sa furia ve, nabizaye na biso, biso to nyo kolaka nzambe. Kamfumu nzambi, le mvoka kwe tu sidi, kasi kolo nzambe, tango nyonso, alimbi saka biso, oyo kupli ya liboso. Kupli ya mi bale, première partie saka ndenge moko ya chaque kupli, tonde no nzambi, bungu ya nzi wa mbote kwa nzi, butondo nzambe pote ye azalina ye malamu. Kumbi senon kumbwa nzi ya tumbu bonso, bo sanjola, bo kumisa, kumbo na ye penza ezali kolo, eye ba na ezala penza li kolo. Luzo lolo anzi, yani nsuka pele mu beto, bolingo na ye pona biso ezana sukate, ezana nelote. Tiambukia anzi, ya veni kisunga, tiambukia anzi, ya vembe kisumba kani, bosawa na ye. Bosawa eza mosikate na bolimbisi. Eza kaka ape prendenge moko. Bosawa na ye, mawa na ye. Baku kukweisa yangoti, bako somba yangoti. Tiambukia anzi, ya vembe kisumba kani. Troisième couple, parti li bousa zaka ndenge moko. Tunde nonzambi, bungu yanzi wambote kwanzi, botondo nzambi pote yi azali na ye malamu. Kumbi senon kumbwanzi ya tumbu bonso, bokumisa kombo na ye, ezala penza likolo. Sike nongongi, nzambi ngomankwi tina mpungi, sike nongongi, ngongi ezali, ezali instrument ya musique. Ezali instrument ya musique sike nongongi et ba scola populaire na église catholique ba sel la kango ezaka na ba deux caisses moi ba deux caisses mi balé ya mikien ezaka na forme ya corne na bitiba oyo ba kenda l'école ezaka na forme ya corne donc forme le cola ya entonnoir maintenant ba bitaka nzete likolo ya ngongi ngange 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 pula meno baskola populaire bazo yemba eluzolo na kyangwenza mi bene o bayaya yivuka sebeto ni butu adi luzolo kwa la Yesu ngange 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 yamwe bamya kangongi ozo seka ilongo na ngai nzamba pamola eza esengo ya esengo esengo pona lokumu na nzambe donc sike nongongi bobeta ngongi awa ezaka ka bakotanga ba instrument sike nongongi bobeta ngongi nsambi c'est-à-dire clavier to synthé ngoma mbunda nkwiti na mpungi nkwiti mpungi ezalanka ka bakelelo ezalanka ka bakelelo bombole nona nkunga myakie se bonso bo yimba pina banzimbo ebele bo sopela pe nzambe na ndenge bozo kumisa ebo sopela pe banzimbo ebele donc na yimba lisusu na bandi la troisième couplet donne non zambi bungu yanzi wa mboti kwanzi bo tondo nzambe pote yi azai na ye malamu kumbise non kumbwanzi ya tumbu bonso bokumisa kombo na ye ezala penza likolo eye bana penza ezala penza likolo sike nongongi nsambi ngoma nkwiti na mpungi bobita ngongi nsambi donc clavier ngoma donc buta mbunda nkwiti na mpungi donc akelelo bobita ba instrument bobeta ba instrument ba lindanda bobeta yango uombole nona kunga myakie se bonso bo yimba pena ebele ya banzimbo bo yimba banzimbo ebele bo sopela uombola bo sopela nzambe banzimbo ebele na ngonga oya kokumisa ye na tango ya kokumisa ye bo sopela nzambe banzimbo ebele penza na bandela koyemba kaka parti oyo
Tunde nonzambi bungu yanzi wambote kwanzi kumbise nonkumbwanzi ya tumbu bonso sike nongongi nsambi ngoma nkwiti na mpungi wombole nona nkunga myakese bonso katutonda katutonda nzambiko enatutonda nanifana kane nsangu na nkembo. Oh, katutonda zambiko, ina tutonda, ima tondo kwe mfumu nzambia mpungu. Kupli ya mine pia suka, tonde no nzambi, bungu ya nzi wa mbote kwanzi. Bo, pesa matondo na nzambi, pote yi azana ye malamu. Kumbi seno nkumbwanzi ya tumbu bonso. Bo kumisa kombo na ye izla pinza likolo. Kwe buta tubwa tata na mwana na kilunzi. Epa ya bango misato. Tata, mwana, pe molimo, mosantu. Nsangu za bemvu na mvu na teseko. E sango na bango ezala bikeke na bikeke. Ezala tango nyonso bikeke na bikeke. Nsangu za bemvu na mvu, ba sango na bango ezala tango nyonso pe seko na seko. Bikeke na bikeke, seko na seko. Voilà, yangonde. Topesi matondo na nzambi, apesi piso makasi ya kolimbo la nzembo. Na bandela, tonde no nzambi, tonde no nzambi, bungu ya nzi wambote kwanzi, kumbi seno kumbwanzi ya tumbu bonso, kwe buta tubwa tata na mwana na kilunzi, sangu za bemvu na mvu na te sekoe, katutonda, katutonda nzambiko, ina tutonda, na nifana kane nsangu na nkembo. Katutonda zambiko, ina tutonda, ema tondo kwe mfumu nzambia mpungu. Tobonde lipo na ukota na etemi ya kote ya sango malamu. Nzambe na nguya, na pisi nguya ona molimo mosantu pwete ye moko aiba kote ya biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Nzembo oyo tolandi biso nyonso. Ba embele biso angona ba admirable sœur Nabiso, sœur Maude, sœur Orchidée, na sœur Liyinzambe, apambo la bango lisusu, apambo la bango koleka, zeli nzimbo ya action de grâce. Zeli nzimbo pena ponako pesa matondo epa ina nzambe. Zeli nzimbo ponako sanjo la nzambe, paske ba kuple nangu, zeli ko tombo la nzambe, zeli ko sanjo la nzambe. Zeli nzimbo ponako yeba o nzambe asalaka, bolam o asalilaka biso. Yango, nzimbo yezo banana refrain, bazo loba, soki to pesi matondo epa ina nzambe te, toko pesa yango lisusu nanye, katutonda nzambiko, ena tutonda. Ce qui te pèse ma tonde de père Nzambe, tu te copes à moi les sous nani. Ma pèse à ma tonde to melesi, na moto à salaka makambo na bon na biso, na moto à pèse à biso biloko, na moto à sel à kabiso bola, mais nano awa na se, pina likolo à sel à kabiso bola mou koleka Nzambe, azalitie. Yango refrain ezoloba, ce qui te pèse ma tonde de père Nzambe, te copes à moi pa ina nani. Nzambe asali likolo, Nzambe asali se, Nzambe anokisaka bango la pona bolamu na biso, Nzambe apesa biso moyi pona bolamu na biso, Nzambe apesa biso ba mabele, mabele ya bopele to terre fertile, Nzambe apesa biso bibale, Nzambe apesa biso ba mbisi, ba nyama, ba zamba, ba ngomba, apesa biso nkita oza na kati ya mabele to na si ya mabele, Nzambe alingi biso malamu, apesa biso biloko ya kitoko ya motindo na motindo, Nzambe abate la kabiso, Nzambe abundi la kabiso, Nzambe abiki saka, Nzambe alingi saka mabena biso. So kito pisi matondo ipai na Nzambe ting, nani lisusu abongi na matondo, nani lisusu abongi to pisa ye matondo, nani asala kabiso bolamu koleka Nzambe. Katutonda nzambiko ena tutonda, nani fwana kalinsangu na nkembo. Tato ota likolo,
mikila mwa likolo banzambe nyonso to ba binzambe nyonso totali bato ya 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 si izala ba konzi ya mokili oyo izala ba konzi ya ba organisme internationaux izala ba konzi ya ba association izala bato baza kotumwa ma na bikolo na biso bato baza kotumwa ma awa na si na mosolo na mami itali ba nkita so izala bato baza mayile nani abongi na sango pe na nkembo lokola nzambe nani azalite pe akotika la kozala te yango na nzembo azali kolembisa biso bazali kotindika biso na kopesa matondo na oyo abongi na matondo bazali kotindika biso na kopesa lokumu na oyo abongi lokumu bazali kotindika biso na kopesa mangumba meli na oyo abongi na yango yango molingami sala lolenge nzembo ezali koyebisa biso ezali nzembo moko inspiré nzembo oyo ya Eglise Katolika ezali nzembo ya Nzambe ezali penza inspiré soki topesa si matondo pa nzambe te tokopesa yango nani soki topesa matondo pa nzambe te yo nangai nani lisusu awa na sena moi abongi na sango pe abongi na nkembo yango refrain zo suka e matondo kwe mfumu nzambe ya mpungu matondo na nkolo nzambe na nguya matondo to melesi na nzambe na nguya nyonso esengeli yo na ngai esengeli biso bato toyeba koreconnaître bolamu ya nzambe pe topesa ye matondo topesa ye melesi mpona nyonso oyo asalelaka biso couple ya liboso tondeno nzambi bungu ya nziwa mbote kwanzi kumbiseno nkumbwanzi ya tumbu bonso totondo botondo nzambe po ete ye aza na ye malamu molingami nzambe azali malamu ntango tiyembaka nzambe malamu nzambe malamu nzambe na ngai mosusu azali te ezali vérité nzambe azali malamu bien aimé ekozala te na moto oyo akolinga yo koleka nzambe tondeno nzambi bungu ya nziwa mbote kwanzi kumbiseno nkumbwanzi ya tumbu bonso nzambe aza na ye malamu yango tokumisa kombo na ye tosanjola kombo na ye toyembela kombo na ye tokumisa kombo ya nzambe tokumisa kombo ya nzambe penda eyebana ndenge psaume ezoloba du soleil levant jusqu'au soleil couchant en tout cas kombo ya nzambe esanjolama ndenge nzembo oyo mpe elobaka kembeleno nzambi ekembeleno nkumbwa nzambi bala buduka ntango tweloone nkumbwa nzambi ebudiama ntango tweloone nkumbwa nzambi kembeleno donc tokumisa kombo ya nzambe tokumisa kombo ya nzambe ezala likolo ya bakombo nyonso eyembama eyebana likolo ya bakombo nyonso toloba tolobela na banzembo oyo bikamwa ya nzambe tondeno nzambi bungu ya nziwa mbuti kwanzi bopesa matondo na nzambe po ete ye aza na ye malamu na bolamu na biso asalaka biso makambo ebele ya kitoko oyo epesaka biso kimia david azoloba na psaume 103 le verset 3 alobi c'est toi qui pardonne mes iniquités yo nde olimbisaka mabe na ngai nzambe azali malamu tokosala ye mabe me ye alimbisaka biso alors tozokoba na kupli na biso ya liboso mobifu bieto bieto tukwesa furi yave ka mfumu nzambi lemvokakwe tusidi na bizeli na biso na etamboli na biso na karaktere na biso na comportement na biso na evangeli na biso tosalaka pasi na motema ya nzambe tonyokolaka motema ya nzambe tosalaka nzambe mabe kasi ye ntango nyonso alimbisaka biso kaka dieu est miséricordieux dieu est riche en miséricorde nzambe atondisama na mawa pe atondisama na nguya ya kolimbisa atondisama na bosawa alimbisaka ayokelaka moto oyo asali lisumu mawa ayokelaka ye mawa yango ntango moto asalaka lisumu soki oye pembeni ya nzambe ozolela ozosenga bolimbisi nzambe akozala na kati ya mawa pe akolimbisa ye yo mpona bosawa na ye alors troisième couplet tondeno nzambe bungu ya ndi wa mbutekwandi kumbiseno kumbwandi ya tumbu bonso
si que l'usolo loanzi yanin soukape le moubeto, oh, sa deuxième couplet, l'usolo loanzi yanin soukape le moubeto, bolingone pona biso, ezana soukate moto ako sayote, satan ako sayote, ba mokiliba ko sayote, ba ningana oba sembe la kaba ko sayote, makanise mabe e matana mote manayote, koyebi sayote, nzambe, bolingona e, ezana souka, l'amour de Dieu est infini, bolingona nzambe, ezana soukate, bolingona nzambe, ezana ndelote, nzambe alingi yo, nzambe alingi ngayi, luzo lo loanzi, yanin souka pele mubeto, tiambo kia andi, ya vembe ki sumba kani, bosawana e penza, bako somba yangote, bako kweisa yangote, bosawana e, tiyan tuzo kanzana, oiteli bosawana e, bisomoko tozo kamwa, ndenye nzambe aza miséricordieux, sa miséricorde dure à toujours, balobi yango na psaume 107, le verset 1, sa miséricorde dure à toujours, bosawana e, et ou me la ratangonion so tiambo kia andi, amen. Alors, na dernier coupé bazoloba, tope sankembo na tata, tope sankembo na mwana, tope sankembo na moli momo, mo santu, tonde non zambi, bungu yanzi wambote kwanzi, kumbi senon kumbwanzi, yatumbu bonso, kwe butatu bwa tata na mwana na kilunzi, tsangu za bemvu na mvu na te seko yen, tope sa, to yembe la nzambi, sangu na bango, e inge la, e ume la, bikeke na bikeko, e ume la tango nyonso, e ume la seko na seko, pwete nzambi aselebi sobi kamwa, eza la tata, eza la mwana kufela biso na ikulusu, eza la moli mosanto, atambu isa kabiso, akamba kabiso, sangu na bango penza, e yeba na to yembe la nzambe, to yembe la Yesu Masiya, to yemba, to bele la mwole mosantu nguya na ye, to sanjo la oweza na kati ya nzambe, oweza na kati ya Yesu Masiya, oweza na kati ya mwole mosantu, pe sango na bango, e inge la seko na seko. Nzembo, oweza li nzembo, pona kozungi za matundu e pa na nzambe, oweza li nzembo bakuple nango, oweza li nzembo pona ko sanjo la nzambe yango, bien aimé dans le Seigneur, Molinga mikati nankolo, yeba kope sa merci pa na nzambe, pwete kaka yende moto abongi na merci na yo, pwete yende asela kayo, bolamu na kombo na Yesu Masiya ya nzambe apambola yo. Amen. To bondeli, nzambe merci po na nzembo oyo, po na ndimbo la, po na oyo zana kati ya nzembo oyo. Uzeli ko tali sabiso ete esengeli to pesa kayo matondo pwete yo obongi na yango. Yango pesa biso motema oyo ya kweba bolam oyo sela kabiso. Bavoal elongwa, esprit ya ingratitude elongwa. Tous la reconnaissant liboso na yo, pete yo bako pesa yo melesi pwete yo obongi na yango. Tu yo bapeko sanjo la yopo nabika mwa oyo sela kabiso na kombone yosu masia. Tikete mwini mosantu asunga biso na kotambola kolandi sama nzimbo oyo nakotambola kolandisama makomizo santu ezo tindika biso ezo singa biso toyeba kosanjola yo pambola ndeko oyo pambola frère pambola sœur pambola libota na komone spasiatika molimo santu ayeba kosala mosala na ye kati na bomo ina biso kati na moli na bomo ina biso molimo kati na bandako na biso pe na ba projet na biso nyonso na kombo na Yesu Masiya. Amen. Nzambe apambola yo, molingami yo oyo olandi, émission oyezalaki 22e numéro ya émission Mbangudulu. Nzambe apambola yo, soki nan oza abonné na chaîne T, s'abonner na chaîne YouTube La Voix de la Parole du Tout-Puissant, VP Tout-Puissant, VP TP. Nzambe apambola yo, s'abonner, partager vidéo, liker. Et Izalaki Wabino, admirable évangéliste, Ruffin Olivier Mwani, Tokutani, na 23e numéro, Kuna, Tokolimbola, Nzembo, Oyo, Kundi, Eto, Yesu Christo, Utuzo, Lele, Babo, Yemukiadi, Yemumpasi, Kanakutu, Sisako, Nzambe, Apambola, Bino.